Oyo bomoko ya moni nga na Patrick Momo. Patrick Momo, Eric Momo. Toyi na nga Momo. Le boss Patrick Momo. Nabosani te Eric Momo. Omoni eloko oyo? Eloko oyo ezala te, omoni eloko histoire vraie. Na bomoko. Omoni? Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. Bozalaka na bomoko ya mboka donc. Tala nga nalobi hein. Bomoko ya mboka. Yo moko omoni? Bozala connecté soudain na bomoko ya mboka mpo yango nde kitoko. Mboka bashene ya mingi. Meliora bomoko ya mboka kende kuna. Eza likambo ya vitesse. Abinsaka Forza. Gelo grec tokraka bino fort. O père na ngai taka père oyo asibi na scène yango asali alongo bilamba kala nalobi botika nalobi bomoko ya mboka na bomoko ya mboka liseke ezalaka te alors topréféraka yango mpo image ça va makambo tout calme alors tokolanda yango tokotikala kolanda yango ti suka masuba mboka ya mboka bomoko ya nga kutu ya koloba nga kutu ya koloba eza yango te oyo eza groupe na bino alors bozalaka branché na bomoko ya mboka bomoko ya mboka edi bomoko ya mboka bomona travail tomona travail tosalaka mpo na bino donc bobengaka bengaka mpo tomeka mpe komotivaka mwa eloko wana bomotivaka toya bana bino ya mabe bolobi donc mpo na kocontacte groupe oyo numéro ezalaka mo eza 089 57 61 844 deuxième numéro eza 081 10 60 844 donc soki bobengi direct bokutani na groupe oyo naolela kaka ngai nalela kaka le boss Patrick Momo. Patrick Momo. Kolisa eloko na site oyo na chaîne oyo bomoko ya mboka kolisa eloko oyo. Toza na bana bana lokola bameliora banza basarangi na mau donc tozali babiso oboyi ngo se mokino na sara so omoni nga kuna obengani osali ata pot de fleur moko bana mboka papi ledia papi ledia papi ledia toso Amen. Hein? Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Wamona zanza mabeta maboko. Tokoloba mingi te tokomi lelo na moment otemisa mokolo oyo koteya biso okamba biso na journal na mokonzi ya kovanda te fo telema ete milolo paster monga moto akamba biso na losambo ya lelo. Amen. Tobengi ye paster. Alléluia. Bana na Nzambe, alléluia. Alors lelo bandiku nazali na mingi mpenza ya koteya te, nazali na mingi ya kolubela bino te. Nateyaki semaine oyo ileki, boyebi mateya nateyaki. Alors lelo tozali na batemi miba, tozali na batemi miba. Tufandi, tufandi. Amen. Amen, pasteur. Ana loko ya Nzambe. Sakola. Frère Izino Nzambe pa. Alors bandeko bana na Nzambe boyibi tozali na bateme miba. Alors teme ya liboso ezali tozolobela Délivrance. Lelo ezali makambo ya délivrance. Lelo Nzambe azosalela biso. Nzambe azolobela biso. Soki tolongoli na délivrance, tozali lisusu na wayu ibengami bodimbisi ya masumu. Tozolobela délivrance na tozolobela thème na biso ezali sur le pardon. Sur le pardon. Alors, ngai na kolobela makambo ya délivrance. Oyebi église na biso tozala na bapasteur miba. Mibale. Tozali na pasteur Liyanzi azali awa. Azali ya mokonzi, azali bina matanga na ye meliora. Oyo ngai ayi te. Oyo ngai kibuya na kuyibi fo nakamata moku na kati ya église. Alors bandeko, sans plus tarder, tozoleka na téléphone. Téléphone ya lelo ezali oyo nyonso azubela, oyo nyonso azoyoka pasi palasi moko, ezala na liboko, ezala na likolo, ezala na libumu, ezala na motu, akoleka awa tokotia maboko kwadi tokoleka moku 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 na biso akoleka aluba palasi oyo azoyoka pa Pasi. Alors, Sakola. na téléphone. Alors tukuminga fai na biso Gaston. Amen. Nzimbo akutia bunganuleka moku moku tusambila mpo na ye akamata lubi Lobiko. Alors mokanda Nzambe mpe zuluba oyo soki mpe pisomi soki mpe Matie soki mpe Deutéronome pi nazoyiba te. Pasteur donc Ilobi buyi. Ouais. Pasteur azali lokola docteur, babumbilaka ye mutakala te. Amen. Ntango ya telefoni na biso ata fuka, ezala mwasi, ezala mobali, totelemi biso nyonso po tokumisa Nzambe na biso. Beta maboko. Sere uzoyika phasi palasi Na etumba Nzambe azosala ntango oyo Nzambe alingi asala pasi ozoyoka wapi? Nayoka pasi na mutu. Moto ezosala yo pasi na mutu. Amen. Oh père, oh père, amen, père. Iloko ezotungisa sere Sara, natelemili yango, nazobengana yango na kumbu. Amen. Sakola. Ilongwa na Sœur. Amen. Sœur. Amen. Amen. Nabiki. Ozoyoka pasi wapi? Mukongo, pasteur. Na mukongo? Pasteur. Na mukongo otutanaki? Te, pasteur, pasi wana ebandanga kala. Kala ya ndenge nini? Yo omesana na position kaka moko, olala na mukongo. Ekosala yo pasi te ndenge nini? Lobako na yo ezokangola sikoyoemonisaka nazobabola ye liboko na mokongu na kombo ya nani? Na kombo ya nani? Oh père, awa yo bazosala yo délivrance, change ndenge ya kolalela. Ah père, oh Seigneur, azokamata lobiko. Oh père, lobiko akamata na kombo ya nani? Yesu. Na kombo ya nani? Yesu. Kamata lobiko. Amen. Che, oyoki nde nini? Lobiki. Alors balubi, ndako ya Nzambe, pasteur azali lokola nani ye? Pasteur azali nani ye? Docteur. Babumbelaka ye mutakala. Alors oyo ezali ndako ya Nzambe, luba pasi nyonso ozoyoka pasi, Nzambe akokangula yo. Ser, ozoyoka pasi wapi? Papa, nazoyoka mpasi na mabele. Nasali 3 mois, mwana nga amelaka mabele te. Papa, obondelela ngai. Ezalaka nani namona te, nani namona te? Na mabele, papa. Wapi? Te, na mabele te. Nga nalobaki na mabela. Te papa, aye kozwa lobiko, aye kozwa lobiko. Papa, bikisa ye. Pasteur, yo olobaki bien ke oza docteur. Docteur babombelaka ye bolumbu te, kasi bolumbu yango aya yango. Papa, simba yango, tala yango. Papa, yo oza docteur, simba ye. Papa, aye koluka lobiko. Wana aza mwana na yo. Soki yo otie loboko te, akokende esu epa nani? Yoza lokola Nzambe na biso ya se, pasteur. Papa, maladi liboso munganga azalaka na secret te. Nazosala yango na volonté na ngai te, nazosala yango na volonté Nzambi. Tala yo moko, père, lokola bango badingisa na volonté na bango, nazosala na volonté na bango. Oh père, kaka nakanaki délivrance ya boyi te, kasi nazosala yango kaka. Oh père! Pasteur, pasteur, pasteur. Oh père! Bongo te, pasteur. Simba ye na Simba ye. Oh père! Bongo te papa, simba ye. Na simba? Ah, simba ye. Bondela. Bondela, pasteur. Pasteur, oza docteur ya milimo. Oh, bongo te papa, simba ye. Eza mosala na yo. Simba te, pasteur. Nzambe. Simba, pasteur. Nkolo Yesu. Père! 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 Amen, sakola. Alléluia. Amen. Ndenge nini mwana azomela te? Yayo ezali na bambuma na kati. Hein? Eh, Nzambe, délivrance lelo kitoko. Ah père! Père, kamata lobiko. Père! Ah père! Père! Kamata lobiko. Papa, mabele esili mpasi. Bana nzambe, aleluya. Alors tuwuti kulekana ndenge délivrance tokamati lobiko te, lokola ezalaki bateme mibale, ezali délivrance. Alors batikubana na Nzambi, ntango tuwuti na délivrance, likoyo tuzokenda na pardon. Balobi na mokanda ya Nzambi, soki bina mati elubi pardon ezali mudimu moko eza kobikisa nakosi. Alors tuzotelemisa pasiteri moko na nkombo ya Papa Liyanzi. Tubeti maboko na nkombo. Tukali pasi. Tozoumina te, tozokamata kaka mfuni na batelemi, tozofunda mokanda na Nzambe na batelemi. Amen. Batelemi, otangi kobanda na ebandeli, okiti na suka. Na suka wana, ntango okiti, okamati Jean Baptiste. Jean Baptiste, Jean Baptiste wana, ntango okiti na nse, okiti na nse wana, Jean Baptiste ntango ayaki epai ya Yesu, batisimu ezalaki batisimu te. Batisimo. Na nsima batisimu, Jean Baptiste alobaki bolimbisi te? Alobaki bolimbisi, papa. Yesu adimbisaki te? Adimbisaki. Nazali président lukuku osaka nete soki bolimbisi ye, okaki mpe bolimbisi. Nzambe azolakisanga ozo voyage, ozokende Zanzibar, ozokende okutana na Banzanzibar. Une heure, monter sa tourne, action. Papa lubeli azokenda wapi? Azokende Zanzibar. Akutana na banani? Na Zanzibar. Amorcé une heure, monter sa tourne, action. Papa azokenda wapi? Azokende Zanzibar. Na Zanzibar wana akutana na banani? Na Banzanzibar ye. Soki olingi Zanzibar, okende Makatasikari ye, ozokende babuka wana natangeli yo, ozokende. Sikoyo tozoleka na pardon. Moto nyonso asala ndenge mabi, aleka liboso, asenga bolimbisi. Nzambe azolakisa yango, aza na mposa oyo babolimbisi. Leka ozalaka frère na frère nani? Berni. Okekanga nkombo ya basuku nini? Oza mosuku, tokamati nkombo basuku Berni. Alesanga bolimbisi, Nzambe alimbisa yo. Fukama wana, buti wana eza ya bato ya kulisi ya moto te, ezalaka kulisi. Olungwa, olungwa na kulisi. Nasalaka course te, pasteur. Osalaka? Pasteur, nayosenga pardon po touti olongola zemi na ser mo awa, ser BBC. CRBC lolongo nde nini kumba? Ah! Oh, point nini? Yango na nzambe aka lolongo na mokumba, point nini? Eza nini? Il faut. Ngambo eza wana, okosala susu protocole te, okamati sanction, okamati sanction 3 mois. Ovandi mosu zuma kuna mpona nini? Ozala obuma motu, obumi motu mpona nini? Alongwa likitu nanga, longwa na ozifuka yo. Pasteur, pasteur, natubela. Alaka liboso, frère Zili. Pardon, osupporte te, pasteur. Place na motema, pasteur. Pasteur, ozwa place na motema na olimbisanga, pasteur. Na moto masumu, pasteur, ozwa place na motema na olimbisanga, pasteur. Nasako na nko te, eza volonté ya mwasi moto atindaki nga nasalango. Pasteur, ozwa place na motema, olimbisa ngai. Mwana oyo oza na mwana no ya liboso. Mwana nani? Mwana na yo ya liboso wana aza mwana nga na boti na se Meloria. Nani? Bango? Mwana oyo oza ne Patrik Bango wana, na boti na ma pasteur Meloria, amwana ngai. Pasteur, nayebi na kosenga bolimisi, nayebi na moto ya masumu. Pasteur, ozwa ta place na motema na olimbisa nga, mpe basere balimbisa ngai. Mwana oyo ya liboso aza mwana na yo. Mwana nani? Mwana na Patrik Bango. Mwana na nga Bango? Aza ngambo na bote na ma pasteur Meloria. Nani? Action. Nga mutu nabota na ma pasteur Melor, aza mwana na Nani Patrick Bango? Mwana na nga? Yo mutu obuta ye? Nga mutu nabota ye. Na mwasi na nga? Eh. Sikoyo olobi nini? Na ye olimbisa nga. Tu ferme no sila. Ozali ba fina limbisa yo pona nini? Yo okende obuta na mwasi na nga ozali. Nani? Ha! Ah, tu ferme. Crise ezali ya kobeba. Yo! Eh, yo! Chineke m. Se otali age te. Tufi ya mama na yo nga nazomonela yo mpasi na nzela na ngenge otelema okende okamta mwasi nango kuna nazolakisa yo nga nazali pasta na osaka na te oti oti mwasi nanga mikumba yo aluba nandimisa yo mpona nini mpona nini Osati bino ndenge eza nabwaki mabanga na ngai na centre ndako na Paris Daniel Tropical papa na Ananiel libanga ya mbongo eh, Mirabel Bilongo vrai chéri ya Londres eh, Jenny Lema César Loboko Kajulu Samba na Paris Mami Nzumba Mami Nzumba na plero mabe eh, Mami Nzumba Galisa Tonga Sandra Bosiomo wana na kati ya Lyon toye na ndenge ya Rigen Kasa na Belgique ya na nga le grand japonais na Angola Rigen Batloy eh, le grand japonais na Angola Mbodi eh, Beni Nadia Medi Nadia Medi Nadia euh, sans oublier Fred Mayoko Jimban euh, Héritier Kasongo Dil Odia Yves Iker Lumingo Pacman leader venanga leader Masuki Star Love Star Love de loin de Génial euh, Junior Héritier Kayembe Gervais Kutumisa euh, Grâce Mbunga na kati ya Inde bagade na kati ya bomoko ya mboka biso oyo toye bernard wimbiye avec milora banza ayi trésor zanoti mon ami jonathan dombas bola l'impresario moro yo keba na paris tokolata. Tosalela bomoko ya mboka. Bana Suisse, bana Suède, bana France, États-Unis, chaîne eza moko bomoko ya mboka. Luka nini mwana mama? Papa, ozoluka nini? Eloko nini ozotelengana? Site ya kaka moko. www.bomokoyamboka.com. Bana Kin, bana Poto, bana monde entier. Oh, etonga na yo campagne mambo ebele ebele mpo elandama partout na monde, bapaster ya minene, baapôtre, babisite moko. Bomoko ya mboka tie bino ba promotion. Tala niveau, tala niveau bakomisi biso. Bomoko ya mboka. Oyo ezofula, efula. Bisika iza moku bumoku ya mboka. Alancele bino promotion ya ba produit na bino. Plat, oza na mwa publicité na yo, oza na mwa eloko na yo, olingi ke bapesa yango sens. www.bomokoyamboka.com. Tosalela bomoko ya mboka. Bozape zape te, biso toza na bomoko ya mboka.